Amen bandeko. Nzambe azwa lokumu. Sali biso ngolu ete tomonisama toyebi la situation ezoleka na mokili mikolo oyo. Tozoloba yango ke mwana Nzambe nyonso asala effort mpona nini? Bible elobi depuis Jean-Baptiste kino lelo oyo les Roms lycée efforcé. Banda Jean-Baptiste aya ti lelo bokonzi na likolo et comme eloko ya makasi, et ce sont les violents qui s'en emparent. Amen. Ba violents eza bato yo parfois l'air rola la pongi eza mais amoni nécessité amoni likama ya kozanga kobondela alobi te na kolala te abandi kobondela. Alléluia. Ba violents ezali na tango yo alobi bato ba komisa Nzambe te. Mais mutu musu azo aussi la violence même contre la peur. Non, nous avons un coquille, donc on voit quelque chose et pas une Nzambe, mais tous allés bon. Amen. Violent, ils allaient moto, ils allaient côté les mélamasumes. Ils ont pestin du cahier. Et va le depuis Jean-Baptiste. Ils ont le beloko depuis un temps que c'est comme si avant Jean-Baptiste dans ce testament, moi légèreté est là qui. On a linga ko comparer aux autres ya mutazo le bongo Abraham pe akosakati alobi depuis Jean-Baptiste ils a sous blaguité. Alléluia. Peut-être à l'air na bango na zela kinde msumi balobi depuis Jean-Baptiste ya et zela côté amaté à mon expliquer comment Jean-Baptiste a démontré que Alexis biso que oui talande ba ça la donc até ya biso penza ninga ya jeté. Alléluia. Alors, toujours le Bamakambo, tu bandaki, kolobela vendredi, tu le belaki sur les trois parts des chrétiens dans l'héritage, les trois parts de l'héritage des chrétiens. Donc, tu le belaki, tant que tu yambaka Yesu, tant que yambi Yesu, le kol en kolopé mobikisi, ozalina, miteni misatu o nzamba bombelio, les trois parts. Amen. To yambaka Yesu to yebi pona pomo ina seko. Mais tango tondimi Yesu tozana na mabele awa, il n'y a pas que ça où toza kozwa. Et c'est là ba avantage na yango. Et c'est là mo eteni moto nyonso sengeli a participer na yango pour azala sir que vie éternelle père kozwa yango. Pendant que naza na mabele il faut na soit plus biloko wana et puis na lo la paix o ekoko kisaba. Amen. Alors totanga ki na mokanda na Marc chapitre 10 tozo bandelango muke verset 29 kino na 31 balobi na bisobo. Jésus répondit, je vous le dis en vérité, il n'est personne qui ayant quitté à cause de moi, à cause de la bonne nouvelle, sa maison, ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres, ne reçoivent au centuple présentement dans ce siècle-ci des maisons, des frères, des sœurs, des mères, des enfants, des terres, avec des persécutions, et dans les siècles à venir, la vie éternelle. Plusieurs des premiers seront les derniers et plusieurs des derniers seront les premiers. Alléluia. Mais na sepele ki pe pour na comprendre makambo malamu totanga ki yango pe na Matthieu chapitre 19 wana to bandaki na verset 27 kino na verset 30. Mais na zotanga kaka verset 29. Matthieu chapitre 19 verset 29 balobi quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères, ou ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra les centuples et héritera la vie éternelle. Alléluia. Vous allez kolobake, ezana biteni misatu na libula. Oyo mo Kristo nyonso sengeli azwa tango aye epai na Yesu.
Matthieu alobaki miteni mibale mais totali na Marc balakisi biso miteni misato. Eteni ya liboso balobi na biso tokozwa makambo biso tokobungisa oyo tokoki kobungisa mpona nkolo. Okobungisa mwasi na yo, bana na yo, donc aura quitté. Otiki mwasi na yo, bana na yo, ndako na yo, mabele na yo, biloko na yo à cause de l'évangile. Tonatina na kombo na Yesu, babi okozwa foi 100, mais okozwa vie éternelle. Alléluia. Mais Marc alobi okozwa foi 100, okozwa pe na persécution, pe na vie éternelle. Yango tolobi eza biloko bo misato. Alléluia. Tozali ko expliquer que kotika baboti kotika elingi koloba te ke lokola na ndimi Yesu ngai na baboti na ngai tobebani. Eza boye te po Bible elobi na biso ke mwana oyo to moto mwana oyo baboti na ye bakoli esengeli akipe bango arendre bango pe oyo bango bapesaka ye. Alléluia. Bible elobi na biso ke moto oyo azali kokipe libota na ye te. Celui qui ne prend pas soin de sa famille est plus qu'un infidèle. Osunoli libota na yo ozokipe yango te, oza kutu koleka mopagano. Mais kokite yango eza na sens nini? Nde tozali ko expliquer. Eza na lolenge ebele. Bien sûr bato bazwi yango kaka na eteni ya na kite na ke voyage te. Ata na ke voyage, en réalité na kite te mpo nazongaka kaka. Amen. Mais kokite oyo ezali tozokabwana mingi na makanisi. Lelo nakoki kozala na famille na ngai. Famille elobi omoni likambo oyo ndenge ndeko na biso akufi, il faut tokende otalisa moto nyonso akotia mbongo. Surtout yaya yo moto oza na mwa moyen pesa mbongo tokende na nganga. Yo lobi ngai makambo wana kokende te. Yaya aza mabe alingaka biso te. Nani akufi alingi te. Ekosala nini kati na bino bokabwani. Alléluia. Okomona makambo ya famille bakokotisa yo te. Ah ye botika ye. Donc kokite famille kokabwana tozokabwana na ndenge ya idéologie na ndenge ya biso tozo défendre bo Yesu ekokabola biso lingolinga te. Nazo soutenir Nzambe, nazo soutenir bosembo na Nzambe. Balobi dès que mutabo ya mwasi na ye, mais alobi quiconque aura quitté sa femme. Abo malibana te Nzambe alobi ayina bokabwani de he le divorce. Alléluia. Mais bato bazokabwana na Yesu. Mwasi na mobali bazanda komoko, mais zomona ke parfois mobali azo privé mwasi na ye na badroit na ye po mwasi oyo alingi kosambela. Alléluia. Et na pesa ke ndakisa moko na biba kokabwana boboti na mwana te. Esengeli tokabwana solo. Na pesa ke ndakisa Bible elobi misala nyonso ya mabe to condamner yango tokoki ko soutenir na ngote. Moka ndenge komi lelo buye mwana yo akomi kolona oyebi pe bien mwana za kolona mwana kei ayeli biloko yo ozwi ole c'est que ozo participer na masoma mwana. Alléluia. Soki mwana za kolona pesa etoli soki bakangi na leta kobimisa mbongo na ote kokende kofutela ye po ozo soutenir boma bato akataka maboko eza association na bino yo ndo za financier na ye na mokili bajijaka bato. Mais si vous avez moboti kanisa moboti mwana komi na situation ya bongo opesi te bakoloba nini. Alléluia. Donc okabwana soki moto akabwani boye Nzambe akofuta ye. Bato ebele bafamille baboya bango bafamille babwaka bango mais eloko Nzambe azopesa biso eza ndenge tozwaka na mokili te. Nous avons expliqué ça. Vous risquez tokende mosika mingi. Et je pense qu'il est important parce que si quand oyo ne bato bele bakoseli bango na mangomba muni mutazo bunda kaka lokola na kitaki funa zo santipo bandi ko bunda osomba mapango sa. Alléluia. Eza bongo tende ko na ngai na lobaki on a ko expliquer lobi eza mapango santé autrement lokola na kitaki mwasi na ngai na ko pe na bala basi 100 pour Bible lobi ko zo santipo celui qui aura quitté sa femme a ko zo santipo. Ce n'est pas ça. Lolenge ya Nzambe ya kotalela makambo eza lolenge biso tozomonela te. Mais maloba na Nzambe lokolo eza ya solo ekokisamaka. Alléluia.
famille na ngai ekobwaka ngai lelo oyo me nzambe akopesa nga bandeko kati na yesu ebele nakokutana na bandeko kati na yesu oyo bakosunga nga koleka famille na ngai oyo baboya ngai na tokabwana na bango mpona kosambela. Alleluya. nalobi bandako toza na bandako lokola tozali awa oza mwana na nzambe ya solo otika mabe masumu ya mokili mpo na nzambe ntango mosusu kutu ndako na bino ezalaki na baavantage à cause na yango nde oboka o libanda okoboka ba libanda te tia de maison parce que oza na bandeko oza na bamama oza na bandeko ndako ya ndeko moko okolalaka okovandaka. Amen. Voilà, nous avons expliqué beaucoup de choses. Maintenant, eloko ya mibale eteni ya mibale balobi avec les persécutions. Eloko nde bato ebele baza kobosana yango persécution. Soki moto na bonzambe aza persécuté te faut odouter na kibonzambe na yo. Alléluia. Amen. Yesu alobaki aye kotia bokabwani kati na tata na mwana ya mobali. Soki persécution epa na yo ezwami te c'est que yo oza na mokili na lokolo moko ozotambola. Pourquoi la persécution arrive? Parce que le fait de quitter ekotikala kotia esengo te epai na bato. Alléluia. Eloko na ninga persécution eza koya parce que osengeli okabwana ntango kokabwana na bato bakopersécuter bakoloba azalaka lolendo. Alléluia. Azalaka lolendo bato bazoya napesi ndakisa napesaki awo moto oyo bazoli batosangisa mbongo tokende nganga mpo likambo ofu totalisa mpenza ndenge ezalaka na bafamille nani alekisaki kingadi ntango yo opesi te ekobalukela yo na famille alakisaka nini na mbongo na ye yakanisaka nini. Alléluia. Donc, et l'effet ya kokite yango nde ezobota persécution. C'est pourquoi balobi avec les persécutions okozwa na yo okozala mais soki persécution eza te elingi kolobaki yo na mokili boza ndenge moko. Alléluia. Mokili ekotiola yo parce que ozotambola lokola bango te ozoloba lokola bango te. Et à cause de cela, il y a un monde qui a persécution. Persécution est que tu as libota na yo. Ce qui libota na yo comprendre yo te. D'ailleurs, écoute, na yo quitter te bangonde babwaki yo pour nankolo. Alléluia. Oui, ko boka pour nankolo. Il y a batu ba nyokomi même na kati na mabala là. Combien de batu bazo perdre pe misala pour nankolo? O perdre misala pour nankolo, kolo ko pesa yo misala. Alléluia. Peut-être après si on a chikamine te mais na musala nzambe déjà misala okozwa puisque tokenda musala po bafuta biso tolesa libota. Alléluia. Soki tozozwa ngo na sens toko comprendre que nzambe akopesa nga musala na kosala l'essentiel nazwa mbongo kofuta libota soki nazalaka bana classe bafuta kelasi. Alléluia. Nzambe ayebi na kopesa au centuple na lolenge parfois yoko imaginer te mokili ezovivre makambo na système capitaliste. Cela veut dire il faut oza na mbongo na poche comme ça omona ke yo oza na mbongo mais nzambe afutaka biso wa lolenge ebele. Alléluia. nazosalela nzambe nzambe apesi nga mbongo te nzambe apesi ngai naza na mbongo kofuta ndako te nzambe apesi nga ndako ya ofele. Alléluia. nazosalela nzambe mbongo kofutela bana classe eza te nzambe apesi ngai esika nazotangisa bana ofele. Donc biso toyebi kaka toza na posa kaka dollar nde ekoya osimba na maboko mais epa na nzambe okoki na kokelela te soki oza mwana nzambe asoloka bona na masumu qui peut te retrouver na Congo Brazzaville. Il y aura un frère qui va t'accueillir parce que ma frère au centuple est à l'imbocaté msusu bakozala kuna msusu bakozala pai na pai. Alléluia. Et yeba que cette histoire doit être ya kosangana na persécution. Lite ya na biso
parfois yango ekotungisa ntango ozoyebisa bato nzambe apekisi basi meshe lokolo ozosala eza na bato mosusu bayina biso mpona yebisaki bango okende lifelo eza vérité toviva basene moko awa bato batomboki koma docteur ange akolobaki biso tokende lifelo kabi me bokokende lifelo nga nazoloba bango mpo bozosalela makambo oyo nzambe alobi te persécution esengeli koya alleluya si okolo alobaki nini mpo na ntina eloko pierre ayebisi biso boye mpo bato mosusu bazomona yango ondire ezali likambo moko ya kokamwa nazwi na 1 Pierre chapitre 4 verset 12 alobi boye 1 Pierre 4 12 le bien-aimé, ne soyez pas surpris comme d'une chose étrange qui vous arrive, de la fournaise qui est au milieu de vous pour vous éprouver. Alors, balingami. Bomo nango teneti likambo moko ya kokamwa oyo ezokomela bino soki bamitungisi eza koyela bino. Plutôt, donc kutu bosepela po ete bozwi mpe eteni vous avez part aux souffrances de Christ. Natina te tango Yesu Christo akomonisama bino pe pozala ne sengo pe na sai na nkembo na ye. Donc il y a une condition pour comme la vie éternelle. Alléluia. Abi bon na teniti kokamwa si à cause du Seigneur pe alobi bien. Ezala te moto nyokoli po yiba ki biloko bato. Po lia ki biloko bato. Po sala ki moto mabe. Na simolobi ote biso bazonyokola nga mpona kosambela te. Alléluia. Shalom. Ok, kota politique. Ebi politique ezalaka na bakuba nango ezalaka na nko nango. La politique ikuna bakangi yo lobi bazokanga mpona za pasteur te. On ezaki pasteur te kangi yo te. Ok, kokota makambo etali yo te. Alléluia. Mais soki eza mpona nkolo mpona te yaki pasteur moko atelema te yo ayebisi bakonzi moko bafandi balobi bino bozoboma mboka oyo mboka ezonyokoma bato bazo pasteur ekofo na centenaire pasteur wana te lokola Jean-Baptiste ndenge Jean-Baptiste ayebisaka roi makambo ozosala eza malamu te ozwi mwasi ya ndeko na yo eloko oyo nzambe azosepela na bote ntango alobi bozoteka mboka oyo me boteka ata boteki boyebake bana na biso bakobotama bakorécupere mboka wana alobeli bango makambo asilisi koloba na butu bakomoluka ye bakanga akimi akende États-Unis wana ata bakangi ye ata nyokwami na kokima eza mpo ateyaki solo. Alléluia. Mais eza te koke kuna o biso tosoutenir biso toza bato ya FCC biso toza bato ya cash ale bato ya FCC bapiége yo bakangi yo olobi yo te surtout eloko wana biso bana nzambe toza na parti politique te. Alléluia. Mais quand on a sur le babi, bon mon ango étranger, ce que vous suis par bon CP là, vous en êtes single, pourtant vous y soit apparaître, bino payé, beaucoup participer à la gloire naïe, beaucoup là t'es la main en kémo. Si vous êtes outragé pour le nom de Christ, vous êtes zéré, parce que l'esprit de God et l'esprit de Dieu repose sur vous. Ceux qui vous âmes kokutana na difficulté yango na soko kokutana na difficulté ovandi otali pourquoi ces problèmes omoni ke makambo wana eza po osambelaka komurmure te. Alléluia. yebake nazozwa mpe part ya oyo esengeli nazwa ezali condition esengeli yo mpe ndenge bafingaki Yesu bafinga mpe yo mpo na Yesu mpo tolobaka ke Yesu babetaki yo mpo na nga. Alléluia. Yesu bafingaki mpo na nga. Cela veut dire que ngai pe un jour faut bafinga Yesu mpo na nga. C'est normal so moto alobi ya longwa bato basambelaka osambelaka mpe eloko malungu oza nango te. Ah oui, c'est bon wana mpe eza malamu. Alléluia. Mais soki par exemple moto aloba balonga bato basambela moto yango asambelaka ye tala omoni tala eloko asali bakuti oyo na kindumba wana kutu nde kanda na nzambe fo ekita likolo na yo kokoya kobangisa motu te koyebisa ye ne touchez pas à mes besoins.
okobangisa pamba mais kosala ye mpe eloko te parce que nzambe d'abord aza na méchant na yo mpo moto alobi na yo ke osambelaka metala caractère na yo mpe ya mabe emonisami. Alléluia. Ok, tozosilisa na Romain chapitre 8. Romains chapitre 8, le verset 17 à 18, dans la Bible. Or, si nous sommes enfants, la Bible, le Bible, nous avons mis Jésus, comme moi, il y a Nzambe. Alléluia. Donc, comme il y a Nzambe, cette discussion, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers. Donc, biloko ya Nzambe, oyo tata bongisa, eza pe pona biso. Bokonzi na likolo, lola eza pona biso vie éternelle. Et nous sommes héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ. Tozali bato oyo bakosangola libula ya Nzambe pe elongo na Yesu Christ. Pour Yesu ne héritier à liboso. Mais yoke eloko Bible dit, si toutefois nous souffrons avec lui afin d'être glorifiés avec lui. Si toutefois, si aux conditions ezali héritier, les 3 parts de l'héritage d'un chrétien. Ce que vous avez moi dans Zambie, c'est que vous avez héritier et l'on a Christ. Si toutefois, ce qui kaka, yo peut on dit qu'on comment et l'on a. Alléluia. Comprendre par la souffrance à Christ et zana le lengue beli. C'est que nous avons mituna. On a peine à souffrir pour la Christ. Ce qui nous a mesure de abeta makolo, par exemple, awa, ti na quartier 1, pour qu'il ne côté à tout, qu'on s'embête. À souffrir la Christ. Parce que yo, ce qu'on l'était, on s'embête. Ce qu'on l'était, aucune évangélisation. Tu ne souffres pas. Alléluia. Donc, souffrance à Christ, souffrance, on est cause à la morale. Et comme à peine dans les autres, si toutefois nous souffrons. Donc, et l'oko mutu na mutu mitalaka. Et l'oko nini on a nazo sala cause na yango pe nzamba tindi to sala me batu. Baso sala ngama be pona yango. Ce qui est salamate, c'est qu'on a nous suivi, nous sauter pour eza moko ya condition. Okoki kokuta na pasi, okokuta na difficulté. Mais Zamba zo rassuré biso na verset 18 alobi ba pasi nyonso mutakomona na mokili. J'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous. Eza na pasi moko te mutakoki ko nyokwama bongo tanga okota na lola abeta calcula mona ki oui na pasi na mona ki na bola mona moni et kokani pena donc match nil. Alléluia. Bien ça kokoki onyo komi na osala musala moko tango zuli futi olembongo moni pena te na souffrir na raison. Amen. Mais na lola eza bongote ata babeta yo fimbo neti Paul babamba yo mabanga soki oke na lola bozwi okokuta na nango na lola okomona pena ki en tout cas na mona nanga pasité. Alléluia. Eza na différence écart eza munene so ba tie na balance okomona penda ki balance evandi na likolo donc eza lokola osala eloko te. C'est pourquoi na lola tozala kaka na maloba ya reconnaissance ite na biso bando pesa ka nzambe merci po okotika la komona te ki non na nyoko ma pe bona Yesu okotika la ko sentir te po okotala lobi bozio na juawa o naza eza na jinde ofele ata babetaka mpona Yesu ata bazokisanga mpona Yesu bawa mpona Yesu na sentir na omona valeur ya passion na monaki yango Bible lobi souffrance ya Yesu mpona Yesu eza mokie mais esengeli ezala. Alléluia. C'est 3 parts esengeli ezala et yango nde ezoqualifie yo kozwa ya suka vie éternelle. Mais soki na mokili awa yo komaka na olobala nga te soki nalobi awa bakoya kobengana ngai. Alléluia. Kaka koboya ozoloba wana ozoboya mpo so babengani yo
à cause de Christ au côté lengana. Or kola zolo baki soki ba bengani yo na ndako pona Christ okozwa banda ko sentir. So bio kozwa na nous sentir peut-être okola ba pe kozwa pas c'est pona Yesu. Donc vous avez même vie éternelle les athées. Toujours qui ne kotumbola ba problème té mais tout ça là on nzambe alingi oyo koya eya. Alléluia. Toujours sangana wa eza interdit bato basangana ceux qui baza plus de 20. Évitez ceux qui 20. Tobongisi mesure na biso. Mais ceux qui to komi ata 25 ne tout ça. To le ba soute ba frère 25 et c'est koki bino bozonga. So ba frère ba koti 25 ceux qui l'état yé azana droit ko kanga biso. Et pas nzambe eza lisomo te mais pas l'état eza infraction. Alléluia. Ata ba ke ba betinga fimu. Na kutu na woyo kelenga bia na jipe momoko na konta Yesu. On est normal. Alléluia. Et on dit toujours ça la main. Ah on a monté tout ça sur 17. Combien? 20. Tokoki. Mais l'état sera allé à Rondimate, il y a Congo. Bah on jamais. Tokoki va 50. Donc voilà un peu. Mais c'est quoi à cause de ça? Non, on a dit ce soir. Alléluia. Tout ça a bourrité. Tout ça a mis au bourrité. Tu vas dire pour azobanga konyo koma pour la Yesu. Mais tant que mususu soko yé ko sambela pona ndeko moko ndeko na biki. Amen. Œuvre ya Nzambe eza suspendité. Eza to suspendre misala na biso. Nzambe yo nani suspendre Nzambe. Yango na mapotre ba yebisaki nani bato babetaka bango babito pekisi bino bote ya lisusu te. Tanga lisolo wana bien na acte des apôtres. Ba pekisi bango babi bakangi bango na temple bazoteya bamemi bango batie bango na kasho na tongo babeti bango fimbu penza bayebisi bango bamenase bango babi mbala suka toyoka bino susu te bozoteya na kombo ya moto wana botondisi mboka mobimba balimba koma bakristu epuis bato bazolobaka biso nde tobomaki yesu na bino wana ezala mbala suka balobi badisciple le bazongi baye na ndako basepeli. Alléluia. Basepeli po ani babi bango pe bazwi part banyokoli bango pe pona Yesu. Na sima lobi nango bake na tempelo babandi koteya lisusu. Babi babandi koteya na temple babandi koteya na bandako ya bato. Alléluia. Na yebi to partager ki yango soki awa soki pe na ba église na biso ebele eza na kati ya mboko. Bazoki ndoteya na bandako ya bato bazoki ndoteya na ba temple yango. Yango biso pe tozotika te. Alléluia. So boni bandeko baye pana to ye to partager to bondela yamba bango lokola tozo batela tia bango ata mwa distance boye mais bo solo la baye biso makambo bonzambe biso ki bato baye yo moko déjà omila kisi ko za mal à l'aise ozo banga eko sunga te. Alléluia. Na biso pe tozo kende tozo sala de sorte que to bangisa mutu te. Le bango mikono vraiment Nzambe asunga biso soki toza ba Kristo so toyeba ke toza na mabaka na biso. Oh par oyo ya kotungisa ma persécution ekoki jamais koya soki yo tosaka Nzambe te. Il faut mitala molongo ya kotosa Nzambe po kotosa Nzambe ekotelemela mokili. Alléluia. Mokili eza na elateli na bango yo koboya bato bakoya yo boyi na boyi la kopekisa yo kosala peu importe o bakoloba na yo soki bafamille ekolemba yo Nzambe ayebi bafamille na Nzambe bazali Nzambe asunga biso na liloba na ye. Amen. Voilà tolingi kobondela soki motuna ezali po foto sisaka te so motuna ezali tokoki kotuna comme ça toyeba ko. Amen bandeko. Nzambe azwa lokumu sali biso ngolu ete tomonisama toyebi basituation ezoleka na mokili mikolo oyo tozoloba yango ke mwana Nzambe nyonso asala effort mpona nini. Bible elobi depuis Jean-Baptiste kino lelo oyo les Roms lycée efforcé banda Jean-Baptiste aya ti lelo bokonzi na likolo
et comme eloko ya makasi. Et ce sont les violents qui s'en emparent. Amen. Ba violents eza bato yo parfois l'air akola la pongi eza mais amoni nécessité amoni likama ya kozanga kobondela alobi te na kolala te abandi kobondela. Alléluia. Ba violents ezali na tango yo alobi bato bakomisa nzambe te. Mais mutu mosusu azokosala la violence même contre la peur. Non, nazwa ta makoki ya kozwa quelque chose epai na nzambe ndenge tozali boye. Amen. Violent ezali moto azali kotelemela masumu oyo ezopesa tindika ye e balobi depuis Jean-Baptiste. Nazolobela oyo depuis un temps que c'est comme si avant Jean-Baptiste dans l'Ancien Testament moi légèreté ezalaki. On a linga ko comparer te aux autres ya mutazolo bongo Abraham pe akosaka te. Alobi depuis Jean-Baptiste ils sous blaguité. Alléluia. Peut-être à l'air na bango na ezalaki ndemsumi balobi depuis Jean-Baptiste ya et azalaki côté ya maté ya moko expliquer comment Jean-Baptiste a démontré que à l'exhibition oui talande basala nzambe donc ateya biso penza ninga ya jeté. Alléluia. Alors toujours le makambo to bandaki kolobela vendredi to lobelaki sur les 3 parts des chrétiens dans l'héritage, les 3 parts de l'héritage des chrétiens. Donc le bien était tango to yambaka Yesu tango yambi Yesu lokola nkolo pe mobikisi ozali na miteni misatu oyo nzambe abombeli yo les 3 parts. Amen. Toyambaka Yesu toyebi pona pomo ina seko. Mais tango tondimi Yesu tozana na mabele awa, il n'y a pas que ça oyo toza kozwa. Ezala ba avantage na yango. Ezala mo eteni moto nyonso esengeli a participer na yango pour azala sir que vie éternelle peut kozwa yango. Pendant que naza na mabele il faut na soit plus biloko wana et puis na lola pe oyo kokokisama. Amen. Alors totanga ki na mokanda na Marc chapitre 10 tozo bandelango buke verset 29 kino na 31. Balobi na biso boy. Jésus répondit, je vous le dis en vérité, il n'est personne qui, ayant quitté à cause de moi, à cause de la bonne nouvelle, sa maison, ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres, ne reçoivent au centuple, présentement dans ce siècle-ci, des maisons, des frères, des sœurs, des mères, des enfants, des terres, avec des persécutions, et dans les siècles à venir, la vie éternelle. Plusieurs des premiers seront les derniers, et plusieurs des derniers seront les premiers. Alléluia. Mais na sepelaki pe pour na comprendre makambo malamu totangaki yango pe na Matthieu chapitre 19 wana tobandaki na verset 27 kino na verset 30. Mais nazotanga kaka verset 29.